Très important. Mais nous avons fait mon pied, moto akufi en tout cas azandeko ya mwasi oyo bandile pendant longtemps. Nazo kopesa un peu biographie na ye esika tozwami tota mwa matoli awa s'il vous plaît.
Naposetelema Lombango, nazopesa biographie ya Mami Selekete. Oyo akufi atikibiso. Mami Selekete kombo na ye ya mboka babengi yango na Kitulu. oyo baninga na ye baninga na ye bazala na ye baliaka na ye balalaka na ye bango nde Allô, Blanc. Allô? Ouais, c'est comme presque la area au cimetière, hein?
tosalelaka yo ya biso libota mobimba tolelaka papa epoto biso tobangaka yo yango na ye soko lingi yawe longola masiya longola yawe mokili koloba nini kolo nanga bayebi nga losambo ntango nyonso kolo nanga nabondeli yo nzambe na bomo utana bala yesu bana bazoya te kolo na umeli na libala o nzambe nazobota te yango na ye yesu longola kopo yo pesa bana yango na ye na yo yesu longola kopo yo pesa bana lokola lititi oyo esi ekauki nkolo yo babengi yo mai na bomoi oza lisiba na bomoi nkolo yaka koarose vi na ngai nalembi situation ya motindo oyo longola pasi na ngai nkolo eliki esi ekomi na suka yesu naleli moya miso ebimi mongongo ekauki ya kosekure ngai nkolo banguna batelemi liboso na nga batimoli mabulu na banzela nanga telema longola pasi nanga simbanga na loboko tokende yango nasengi sombe nanga yawe longola pasi baprisonnier bakolela babeli bakolela bana bitiki bakolela yo bamama ya veve bakolela baboulanger bakolela longola pasio yo na bamason bakolela mitidia bakolela longola pasi toleli na kongo na biso pasi esilaka te longola nzambe nanga biso toleli yo nzambe nanga tosengi lisungi na yo olanda mefiboshete na lodeba ovandisi na misa ya bakonzi longolelanga pasi oyo nalembi situation ya motindo yo nzambe nanga longolelanga kolo nanga olongola bakoko na biso na boumbu ya falo longolanga na boumbu yawe makasi esili banguna balekinga na makasi nasengi lisungi na yo yaya oya busana rabusiki ya basanduru busaka ya baba baba ikoro busana ya baba baba yibura basende yibusa ya baba Tozikimia ndenge nalobaki ke toluki mosika boye esika oyo tozali biso tozomona eza esika moko ya esengo te eza esika ya mawa bible ezoyebisanga boye circonstance nyonso bokumisa yango nzambe oyo eza malamu eza ke biso nde toza vivant biso toza na bomoi biso nde tokokumisa nzambe puisque circonstance eye circonstance oyo eye eza liwa eyeli biso na ndeko tofandaki na ye pendant longtemps ndeko ya mwasi mpe tata mwasi to mama oyo avandaki na bato nyonso awa toye koteya te mais problème na biso eza ke tolingi toexauter moke peuple de Dieu puisque c'est qui est très important
asali mabe na moto te bolamu na ye motu nyonso amoni mais atiki biso na liwa moko ezalaki sur doute moto amoni yango azalaki te atiki liloba te babeti ye tonga te bapesi ye kisi te mais mami akufi atiki biso nde yango elingi kolakisa biso bato totikali tozwa mayele ya koyeba kovanda na se ya mokili oyo to ezosala awa na mabele eza volonté na yo te mais eza nzambe moyo ebimi likolo moto abimisi yango aza nzambe alors tike moyo ekolimwa moto akolimwisa yango eza nzambe yo oyo eza na bomoi yo oyo eza na pema yebake soki ntongo etani problème ino eza kaka ya koloba nzambe yo babengaka le soleil du matin pesa nzambe wana merci puisque ye nde moto asala moi soki okomi na pokwa nzambe napesi yo merci mpo pokwa etani na faveur na yo yango esika oyo toza mpo na koloba ke toza bana na nzambe eloko ya liboso tozobanda oyebisaka nzambe tombola ye puisque aza nzambe afavorize lelo tosangana mami abengama ebende beleme tobotamaka na kombo na ntango tokufaka bapesaka biso kombo kombo totambolaka nango ya suka ezalaka kombo ya liwa oyo bazobenga moto ebele lelo mami kombo na ye mami mpo atelemi awa mais soki akiti na mabele ntango okokenda ndako soki atuni mami azali na mami asi akufa toi le dieu qui accompagne les choses seigneur eza na eloko te esalamaka nzambe sanke yo permettre yango tomboli kaka kombola yo puiske yo nde permettre makambo esala tomboli kaka yo puiske nyonso esalami awa nzambe ezalaki kota nango na mitema na biso mobimba mpe ya polele toyeto eza masiya yo nde moto batelaka vi ya bato bakufi yango wana obenga yango séjour de mort ntango moto azokufa azoyeba kovanda esika ya repo nzambe etika ete kombo na yo ezala ozali nzambe ngama na yo beleme ozobandelisaka nzambe loba seigneur nakabi ndeko mami na maboko na yo yaza ndeko nafandaki na ye loba nzambe mabe na ye na malamu babengi yo miséricordieux oza nzambe ya mawa riche ya bonté et lent en colère yokela ye kaka mawa na se na mokili oyo asalaki ya mabe na malamu soki mami akufi alobi ata iloba moko te epai na yo nzambe yoka ata mpo na biso baitotikali sengi ya mami mawa na nzambe tokomi tobondela kombo mosantu nzambe alola profitami ya nzambe na mabele nakomi lokola ekriti oyo esekauki kolo ya babengi omai na bomoi ozali siba na bomoi nkolo yaka kwa rosevi na ngai nalembisi taso ya motetu oyo longola mpasi na ngai nkolo eliki esi ekomi na suka yesu miso ebini mongongo ekauki ya kosekure ngai nkolo libota nyonso motema ya mobimba tofungoli yango mpona kosenga miséricorde mayo nzambe alola soki avandaki na mokili oyo atikalaki kosalela yo mpenza nzambe ya israele soki ata avakufa akata motema yesu alobi ataki teke nzambe elimbisanga yesu yokata elimbisi ya bandeko na ye bapateka bie tika te nzambe molimo na bitiki bakolela yo comme odike mokolo motazokufa nzambeoyaka kozwaka bato babulanje bakolela lokola passion nzambe na jugement bakolela bitida bakolela longola tobondeli bongo toleli na kongo na biso pasi esilaka te longola nzambe ulanda mesi boshite na loteba asina misala bakolelanga nalimisintiation ya motema yawe makasi esili bambona balekinga na makasi nasengi lisungi na yo oya busana busiki ya basanduru busaka ya baba maiburu busanda ya baba yibura basende ya busa ya baba sonyo yo elatizote kolotala batui bakomi
shola nazobonga te Yesu yango yokopo etelemela ngai nalingi yango lisusu te naboyi yango ye longola Yesu stérilité elata nzoto nanga yawe bapasi esili te nzambe nazokoba kaka na pasi oyo nzambe nanga maladi esingi nzoto nanga lokage elata nzoto lokola elamba kolo nage elati makolo lokola sapato yaya na mituniri na ngai mpona nini paso esilaka te paster de dusensi ndenge nayeba eske pasi yango epona kaka ngai libota mobimba tokendaka mosika te totangaka baklase ya malunga te bamisusu ata batangi misala malunga ezali te kolo nayebi te soki nini mibali nyonso balingaka ngai mibali ya bato mpona zwa mbongo ya kolia ifo na senga mpona zwa mbongo ya monganga ifo na senga mpona zwa mbongo ya kolata ifo na senga nzambe nasala nini na se na moi oyo tokoma kokufa lokola basusu mbula nyonso sanza nyonso matanga elata libota na biso nkolo olobi nini telema moto ya suka paster Landry Makanda apôtre Christophe Mwambo Berger Nove utelanga likambo oyo akoya kokufa pamba napusani liboso na yo nzambe oyo akausaka pinzoli na miso ya bana oyo elela kala oyo ayaka kobondisa mitema oyo na Yesu yango nabondeli yo nkolo okwisa falo oyo atelemi liboso na ngai abondelaki papa sokolingi longola kopo ya pasi motoki na ye okomaki lokola maki motokinga ekoma mai ya miso yango na ye sokolingi awe longola kopo ya pasi kuna bibiene lo ndima ja bibiana ndima ja lavu mama oya biso libota mobimba tolelaka papa libota biso tosalelaka oya biso libota mobimba tolelaka papa libota biso tobangaka yango na ye sokolingi yalongola masi yalongola akile koloba nini kolo nanga bayebi nga losambo ntango nyonso kolo nanga leleliaka kwa misasala mami yanitata wetu tata shala wetukuiza ndotolo novu kakotele wetukuiza mami mulungetu sasala mami mulungeti kwa misasala Pasi
krauki nkolo yo babengi omai na bomoi oza lisiba na bomoi nkolo yaka kwa rosevi na ngai nami situation ya motindo oyo lokola pasi elikesi ekomi na suka yesu naleli ma ya miso limongo ekauki ya kosepure ngai nkolo oya biso libota mobimba tolelaka papa ipota biso tosalelaka ye oya biso libota mobimba tolelaka papa ipota biso tobangaka yo yango na ye soko olingi yawe longola masiya longola yawe mokili koloba nini kolo nanga bayebi nga losambo ntango nyonso kolo nanga nabondeli yo nzambe na bomo utana bala yesu bana bazoya te kolo na umeli na libala o nzambe nazobota te yango na ye na ye longola akopesa bana yango na ye na yo yesu longola akopo yo pesa bana nayaka kotika bato te na se na moye nakomi lokola lititi oyo esi ekauki nkolo yo babengi omai na bomoi oza lisiba na bomoi yakotaka zevi na nalobi balalaki awa ti lelo bauti kokunda biso mpe tozopanda matanga awa po ayeli auti mosika oye na ye kozonga epai ya uti oyo alobiki yango na kolala mpona kende lobi oyo kolala babengani moto te tovandi awa tozopanda oyo akozwa mwa lutu moko ya pondu ale azwi nzela akende oyo mpe azwi te akende kolia kaka ndako na ye ebetsaka mabaku te elonga suka kaka nazali na mona bino bandeko na nga kaka famille yango esili oui nazoa ebele mosusu ekufaki eza kuna ndako na eza na morgue ozosala bapréparation komeske kokunga motu oza koyokawa na bengi na mboka oyo babemami na mboka bamemami na mboka mboka eza bamoyen kasi bamoyen ekosalema mais nde message ekokuta biso ekuti biso awa ndenge tovandi awa ekuti biso awa okoyeba ke toza rendenge eza inakuwa ala chambre biso aozela bisoso mpona ba 16 heures soko komite ebaobetsaka mpona donc message suka nalinga kopesa yango
il y a quelque chose. Ça, il nous compléter nos problèmes. On a quelque chose. La quitter, on a supporté, on a tout vous avez dit, c'est comme ça qu'on appelle ça, c'est une thérèse pour le sous nazokoba kaka na pasi oyo nzambe nanga maladi esingi nzoto nanga luka jelata nzoto lokoli elamba nkolo na jelati makolo lokola sapato yaya na mituni vi na ngai mpo na nini pasi oyo esilaka te paster dudu senzi ndenge nayeba eske pasi yango epona kaka ngai libota mobimba tokendaka mosika te totangaka baklase ya malunga te bamisusu ata batangi misala malunga ezali te kolo nayebi te soki nini mibali nyonso balingaka ngai mibali ya bato mpona zwa mbongo ya kolia ilfo nasenga mpona zwa mbongo ya monganga ilfo nasenga mpona zwa mbongo ya kolata ilfo nasenga nzambe nasala nini na se na moi oyo tokoma kokufa lokola basusu mbula nyonso sanza nyonso matanga ilata libota na biso nkolo olobi nini telema moto ya suka paster landri makanda apôtre Christophe Mwambo berger nove otelanga likambo okoya kokufa pamba